Mwana maman, ko zanga te dimanche angwe koki. Yoka! Dimanche yo, nga na bino. Taka na obe na bino ndenga. Donga na bino. Nga nde bino bino ndenga. Dimanche biso nyonso tokutana na bandale, terrain municipal. Ba obi pa fe aka 2000 francs. 1 dollar à Pambo Koti. Spectacle inédit avec votre artiste Nada Makiemba. Boyana bana, boyana mikolo. Bana to sexa bon to bete bon solo. Bana boyba ma nada nda ma moboti. Et puis ba mikolo. Trobina na bino ticket denda. Donc c'est dimanche. De 15h à X time. Donc venez nombreux.